Syndicat autonome ya ba magistrats etelemeli mabongisami ma mobeko ya mbongwana ya magistrature moye molingi kosalema na parlement. Synamag elobi ekoki kondima te ete misala mya bosembo mikoma lokola likili ya ministre ya mambi ma bosembo. Synamag emoni yango mabe mpo mabongisi maye masalami kaka na eleko bazuzi balamuki na mosala na bango. Assemblee nationale endimaki mposo moleki kotala makanisi mapesami na ba deputes Gary Sakata mpe Aubin Minaku mpo na mbongwana ya misala ya bosembo na ekolo Congo democratique. ONG britannique RED, Rights and Accountability in Development, ekebisi ete etumbu ekatelamaki Vital Kamerhe, mosungi mpe mokambi ya ndako ya mosala ya kala ya president Felix Tshisekedi, ekoki kozala ndenge ya kokanga monoko na ye. Mokambi ya RED, Anneke van Wundenberg, akomi na compte Twitter na ye soki bokangami bwa baye basalaki mbeba na bokonzi ya kala ya Kabila bolandi te ekateli ya Kamerhe, ekozala kaka lolenge ya kokanga mbanda monoko. Congo-Brazzaville eleki motango mwa nkoto yoko ya bakoni ya Covid-19. Motango mwango mokomi 1087, bato babiki 456 mpe 37 bakufi. Procureur ya Cour penale internationale apameli bazuzi baye bapesaki ndingisa ya bobimisami bwa Laurent Gbagbo, mokonzi ya kala ya Cote d'Ivoire, na Charles Ble Goude na janvier 2019. CPI ezali kotala uto lobi loleki bozongeli ya bosambisami na bosengami bwa procureur mofundami. Donald Trump abakisi mikolo na botelemisami ya Green Card kino suka ya mobu eye. Botelemisami bwango botali mpe visa mpo na mosala na Etats-Unis.